Les gens, ils comprendront de quoi on parle après. Le système a changé. La paix est plus puissante que la guerre. La paix est plus puissante que la guerre. Que les gens se tiennent prêts. On fait un album mémorable, on le fait bien. On va donner le meilleur de nous-mêmes. On est venu pour le tournage. On remercie Werrason, les rois de la forêt, pour nous avoir donné son titre. Où il fait ses bails, où il répète. Il nous a cédé pour un tournage. C'est un geste honorifique. Ça nous a honoré. Merci. On relâche. On relâche. Bien, bien. On fait ça. Ok. Ça fait ça. Merci. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, Soukanelengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Pour tout contact, contactez-nous au numéro +243 99 000 77 77 ou au +243 81 493 78 44. Restaurant L'Orangerie, Koudia Koussia Balala. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Yandankala, twende! X-Bass, Maranura. Franck Semai. Nayebi nyonso na bango nyonso, nayebi eloko nasala. Bonjour. On a Les amis de PSTV, la chaîne culturelle. Nous venons de surprendre notre artiste musicien, Fabregas Lezeguem, le métier noir de la musique congolaise, en plein tournage de son clip. C'est quel clip déjà? Le clip arrive dans pas longtemps. C'est quelle chanson? C'est un album. Dans quel album? Radar, Non, dans mise en Cible, jour, dans Cible. Cible, dans Cible. Ah, pourquoi Cible? Face au maître. Ouais, on va en parler quand ça sortira. Pour l'instant, on est focus travail. Les gens, ils comprendront de quoi on parle après. Le système a changé. La paix est plus puissante que la guerre. Ça, c'est la petite villageois romaine. Villanova de Rome. Villanova de Rome, là, on prend, on Parce qu'on les a prend donné pas. le premier album avec le Villanova américain. Maintenant, on est en Rome. La paix est plus puissante que la guerre. Que les gens se tiennent prêts. On fait un album mémorable, on le fait bien. On va donner le meilleur de nous-mêmes. On est venu pour le tournage. On remercie Werrason, les rois de la forêt, pour nous avoir donné son titre. Où il fait ses bails, où il répète. Il nous a cédé pour un tournage. C'est un geste honorifique. Ça nous a honoré. Voilà, merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Donc voilà, c'était On va prendre le temps de parler. D'accord, merci. C'était la Zegueb, le métier noir de la musique congolaise. On prend d'abord. Moi, j'ai combien? 4. 4. Vous allez là. Yango nde makambo. Otubelanga ngo olingi te. Waye? Yeah, it's okay. Eza ya chaîne. Ebe ekweyaki lokola bato opposition. Oye bakangi banini bamoni bafilme baye bakangi nga oluki mwa sheke mwa boye abeti. Même chose. On continue. Hein. Attends, attends. Action, recommencez, Mandela. C'est parti, action. Recule là-bas, recule là-bas. Auti mboka na bakofula ye ongai ngai owanga na biso. Sol. Sol. Ça, 3 jours okoya déjà. Bonjour, 3 jours. Bonjour, bonjour na bamoye à la bonne musique. Bonjour na patron na maestro Fabro, na ba villageois, ba villageois na pesi bango tumbote. Bamoye à la bonne musique tout partout dans le monde. Usine. Usine ya musique Afrique. Biso lelo toye ko tourner clip na biso moko na la Zamba Plat epai ya koko na biso. Les rois de la forêt. Tout ça awa na la Zamba Playa. Idée nini ezoyeka boye awa na la Zamba Playa? Parce que bokomi korecourir mpo na bato bakomi ozonga kote ya bapère na bango. Biso bato tobandango ti. Oui, totalaki yango na Fikine oyo ezalaki na vacances ya année passée. Biso abetaki betaki betaki trop na la Samba awa, yango nde epesi exemple. Non, biso bato tobanda makambo oyo. Biso mpe bato ke maestro alobaka soki oyebi kote outi te, ndenge nini oyeba kote ozokende. Donc makambo ya boye na musique ya Congo ezalaka mwa rare. Bamusicien bamona so asali boye, nga bamelanga succès, mais non, eza musique. Amelaki yo succès te ntango abimisaki yo. Ebongo ntango oyebani, amela yo succès yango ndeni? Ye moto abimisi yo. Après biso nde maestro alakisaka biso ke tala motu, botala moto abimisanga ye yo, mpo biso mpe tozalaka bareconnaissant, voilà. Bilo ya sika kasi eza ndeni? Parce que Kipushi na Paris, na Canada, partout, République démocratique mobimba bayebi 3 jours. Yana bamosusu bakuna mpe ya motu mo abenganga bi yango Karine Mataku, garçon oyo abwaka epa Fabregas wana, usine ya musique wana, azalaka mokuse be, komona ezalaka nani? Yo kuna mpe na Kipushi na kati mpenza. Ouais. Ngai oyo nazala nanga moke boye, moni tozobwaka nanu, tobwaki nanu te, tobwaki nanu te. E bagrand prêtre Tutu Kaluji basala trop, donc naa na intérêt ya koloba trop te, mais naa na intérêt ya kosala boulot makasi mingi. Donc ntango nauti awa sikoyo, nayebisa bato ke bayeba koreconnaître kote tookende, toyebaka Nzambe na musique na biso. Kote na obwaka eza pamba pamba, nyonso ezali se mpamba. Ye kumisa Nzambe na yo, abateli yo mikolo ebele. Kumisa Nzambe na yo, apamboli yo na mokili ya se. Bakuti bavechache kotikala awa nyonso na mabele, po pamba pamba, nyonso ezali se mpamba. Oyo eza makambo koya, oyo eza mateya na kati ya animation. Donc obandi oteya bato? Eh, mateya na kati ya animation. Nayebisa ye bato ke nazalaki interprète, maintenant sikoyo funa nalakisa baanimateur ke toza na intérêt kaka te ya kofingaka bagrand, tofingana entre biso na biso, toza na intérêt nde ya kosala boulot, voilà. Bomoni ke tout cela oyo bobandaki kosala na wana, ça n'a abouti à rien, au contraire tozobomana. Lelo carrière na yo musicale, ndenge obandaki na ebandeli na ntina ndenge okomi lelo, omona yango nde namoni Chali Materazia ye déjà so akoki kose joindre, azala déjà mopanzi wana. Carrière musicale na yo, ndenge obandaki yango, outaki na wapi? Parce que bato ya Kipushi mingimingi babi base ya na Kipushi, na Kasumbalesa, na Paris, na Canada. Bato ya Canada, bato ya France, ya Suisse, Londres, na Kasumbalesa, na Kipushi. 3 jours aza mwana Mbanza Lemba, commune ya Lemba. Na bandi musique na nga na quartier na biso, na paroisse na biso Sainte Bernadette. Après nga ma na betibeti trop te, côté mo bato bayebeli nga eza awa na Villa Nova Light Music. Outa enoka na ndako, Fabrigas azwi yo ka bon? Oui, nga maestro azwi nga dans le néant. Nasali te quelque carrière mombo, déjà nabandaki te, nakende pa ve na biso Soleil Wanga, napesi mboto esika ali, mais simba te, nasala nanga eloko te. E napesi mpe Bob Zataka mbote. Nga moto alakisi nga na Congo, na Afrique, na monde, eza maestro Fabre, voilà. En tout cas, tu lui resteras reconnaissant de toute ta vie, hein? Nzambe nde moto ayebaka baoyo tozali na kati na yo ndenge nini, eza Nzambe ayebi, ouais. Ouais, mais lelo sikoyo carrière na yo, ndenge obandaki na ndenge okomi lelo, ozomona ngo ndenge nini? Ah, yo moto ojuge na bamoye. Non, selon toi bi, ah, nga vraiment nde nabandaki na nde nakomi lelo, ndenge nazokendele, je juste ça, je juste ça. Ndenge nabandaki, nazalaki rien, bato bayebaki nga te. Siko lelo bato daya bayebi kombo na nga grâce à maestro Fabro. C'est que naa na intérêt ya kobose nde kaka napesaka ya bien po bamourir à la bonne musique, et puis patron na nga atianga toujours nakende de l'avant, voilà. Awa, nous avons appris le départ de votre confrère, votre ami Seda. Ouais. Esali yo ndeni? Parce que ye pa bwaka. Seda longwa kala. Oui, parce que nungu nungu wana, je l'avais parlé na ye acoustique na ye te, so aroya na sola wana acoustique abino Seda longwe te, aza mwana ndako, aza na ndako. Biso toza na information wana te. Maintenant lelo eye kos'éclater que Seda alongwe. Alongwe te, alongwa. Alongwa déjà. Parce que j'en ai parlé avec acoustique. Émission mon asala na soleil na acoustique. Non, alongwe te, aza na ye. Bino bon, alongwe oyo nayebi te. Mais maintenant là alongwe. Karine Matako, omoni a frère na biso, tosepelaka ne trop, topesi mbote esika ali na babulo, osala eke bien. Et sauf que tozalaka baingrat te, ou bien tozala na koloba moko teke ya bambebo, comprendre. Et oyo na koloba na part entre ngai na Seda, Seda frère na ngai, nasepelaka ne trop. Biso tu bavillageois na bavillageois tosepelaka ne trop, asalaka mosala ne bien. Et nyonso tosala, toyeba kote oyo touti, oyo ezala nde bien, voilà. Wana conseil opesa na ye, parce que eza malade moko, eza chronique na biso, na bino bamusicien, soki alongwe. Bamusicien kaka te, na biso. Bon, voilà, otie en général, englobé ya so akeka place moko aba, soit alongwa, akomi ye moko, place azalaki nyonso ekomi mabe, ekomi salité, na mbeto alalaki, na biloko aliaki eza kaka mabe. Donc on dirait atikala kolia eloko ya malonga te. Oyo nyonso. Basalela nyonso, basalela ye bavoiture na baconcert, bapesa ye. Bavoyage yango nasalaki yango, mais soki moto wana, patron na biso wana azalaki te, balingaki bayeba yo te, balingaki bayeba mpe nga te. Ba interview mosusu omona Karine Makambo ya kosala. Biso mpe kaka kaka face à face. Ça peut arriver, merci beaucoup à vous, mesdames et messieurs, de nous avoir suivis. Et je vous laisse le temps de suivre bien sûr ces images qui nous a accordé le bureau de l'artiste et de l'orchestre Villanova de Fabregas. Maestro, suivez à tout de suite. Ce sont, des personnes qui ne sont pas intelligentes, ce ne sont pas des intellectuels. Non, ami confirmé parce que il y a de ces gens-là, j'ai suivi des commentaires dans ma publication, on attend Zege Basala Kiango, ami Laxi inférieur. Mais ça fait quoi? Par rapport à l'âge, tu es le président Fally Ipupa et mon boss, qui est plus âgé? On ne sait pas. On ne sait pas comment, c'est clair. Qui est le plus âgé? Bon, le plus âgé. Musicalement ou physiquement? Non, je dis physiquement comme ça, par rapport à l'âge. Je sais pas. Mais c'est le président Fally Ipupa, c'est un grand frère. Voilà. Les boss lui disent à la télé. Alors si je suis un petit frère, je viens devant un grand frère pour s'excuser, demander pardon, c'est un péché ou c'est un tabou? Non. C'est un exemple à suivre, c'est ce que nous aussi nous avons suivi. Donc voilà la raison pour laquelle moi j'ai abandonné tout ce que je faisais du mal. Donc j'ai laissé ma vie, je le fais comme ça. Et puis depuis que j'ai raté sur l'autre. Depuis que j'ai c'est un constat que je fais, non raté sur l'autre. Rendez-vous cible 2019. Tout ça cursus, c'était cursus de l'ékaki. Tout ça cible, tout ça cible. Notre nouvelle religion, donc voilà. Donc voilà, merci beaucoup le chef d'orchestre acoustique d'Izamatch, voilà, Likofi. Likofi, hein, tia alinga bina la fiki o sepelisa bino, sepelisa bino na baya mado, a sepelisa bango. Hey, yo luketa mwano. Yo ka luketa mwano. En tout cas, zanga mikuwa. Wow. Ça fait du bien. Ok. Hey, en tout cas, wow. Donc, mutu abina sans musique, hein. Sans musique, makamba bobozo kaka na PES TV. Sans musique. Nzoto ebina te. Lokolo ebina kaka. Musique, usine. En tout cas, ça fait plaisir. S'il y a des danseuses qui sont là, ça va se rejoindre Nabiso. Ouais, pour vous faire plaisir. Malgré sans musique, alors là, c'est que non, Abinaka, c'est une danseuse, vous comprendre. Hein, Kipushi, Kasumbale, sa Canada. En tout cas, Ella, Kano, mon boss Patrick Tioyo, Tala Biloko Aboye, tozango wapika na kati ya PES TV, la chaîne 100% culturelle, dans ces aobi na netika miku ezate. Dans ces aobi na netika ka azaka ka poto poto. Kano kitoro makasi. Voilà, toujours na kati ya www. Tala na kati ya PES TV. Musique mais na linga robino mafro. Na piti bana Luanda nyonso bana ndenga na Luanda. O basalela nga bandero eh mapema pe eh. Ouh, sala sport makasi. Eh. Donc nani kisi ya art ya non. Physique, travail belé après. Na besi bata Luanda nyonso ba ya menga Luanda ba mbote. Maman chérie Get Leko. Hein, grâce à tout maman. Cynthia Bofonge, Igor Tudilu, balobi un Soria Mangondo. Alingaka bino ya trop eh mapema. Ah eh. Jibela ntino mbote siko zali nzembe la take bango ta abi ki tozana bela ye na ndako na ye en mo melancer biso o be ndako koko na biso to ye awa. Na pesi bana Luanda nyonso JP Latino. Ba ba memaka bango na kindaka nga moko. Abi eh ba voiti te mba yo no voita. Ba ba lika na kanala mutu nga na yaka nga moko. Ba bi die ki bala. Mboto trop na die lisusu ya bana Luanda lisusu na lingaka ye trop. Die kibila. Je vous love grave. Hein, babi Sarah Kabelo. Moi na eza Gédéon Kabelo. Gédéon monstre, hein. Lingaka ye trop mon vrai excusez. Babi susu babi merveille. Moi na ya Chine tongo ya vanda na ba chinoise na ba chinois. Ayi abaksi sous maison susu awa ya Kabelo. Côté nini? Na Victoire tona maison ya Kabelo. Anjili Kingasani wana Sarah Kabelo afungola fungola po asa kitasa moi bien boy. Apesa ba fan nyonso balingaka awa ba danseuse babinaka bien. Ba danseuse ya orchestre nyonso. Nyonso alingaka bino. Vous allez en bon terme na ba danseuse. Biso maman ezalaka te biso attitude mupe. Nini? Attitude nu attitude mupe. Ndele sini. Robiro ba sango wana so dola tsondo kaza eh. Oh mwana sango te. Eh biso attitude mupe. Ba fan nyonso balingaka. Attitude mupe. Yango na attitude mupe yango yo. Hein? Elakisi ke biso tozala uni mpona art ya Congo. So toza boye, esa bien. Banaselisi nyonso oyo basalaka mosala mpe bien te, boaméliorer, bosatendre na biso, esa bien. Encouragement kaka ebele. Bosala mosala bien te, bosala susu. Nalingaka bino, baleader nyonso ya mboka, je vous love grave. Et surtout balobi honorable na biso, papa na biso Werrason, nalingaka ye trop. Babi toko tovote ye, mama Silifi Mapata tovote ye, Moketonga, babi ers mobos Moketonga, nalingaka ye trop. Na vote, naza bavote ebele, na vote. Vote nano otikana. Osani anti Mokendi na CNL TV, ba bonne chance ebele mpo nanga mpe na vote oleki ebele. So na vote nano otika nani alingaka bino. Osaka de. Bonne chance na banasalisi nyonso ya RDC, basala biso mosala bien po to na bi décembre trop bozwa nyonso, bozwaka, bozwi boso, bozwa wana be yango roulage tidi. Oza somo. Balobi Mayela Mendez, babi to wana bana Lwanda bazawa. Mayela Mendez, babi Grâce ya Tumama zawa. Mayela Mendez, la Mendez ye wana mwana Lwanda, ntongo tozali ana na biso abina roulage. Donc voilà, Maya aussi sango. Donc émission boye kaka kitoko makasi na kati ya PSTV, la chaîne 100% culturelle. Te balobi ye sa naturel ye. Oui, elongi ya Mbappe mpenza, ya Mbappe. Te, ezaka siona nalingaka Mbappe mingi. Wana elongi ya Mbappe. Les jeunes talents, joueur moko bamwana moke makasi. En tout cas. Te, bapesanga ngo, opesa bafani nanga. Mona ochange, osaméliorer lisusu. Nayebelaki yo mwa bamèches banini. Non, eza ba tochangeaka par rapport ya structure. So bosabi album oyo te, album oyo tofu tokata basuki, tokati te. Namoni bobenda bachinois so te. Momo elongi ya Materazi mokie. Materazi. Chali mwa mokie, mwa Mbappe. C'est la famille, hein, c'est la famille. Komesana mpe bato bakokana mpe. Likofa bini te, sala mwa eloko moko boye, nzoto ebina te lokola ebinaka. Yo binango bien, nzoto ebina te. En tout cas kano. C'est anglais. En physique, hein, Thomas. Yango oyo azosala ntango asala ngo, maître. Omona nde bwana oyaka ebele. Regarde. Oui, bon, pour moi, c'est Viens, viens, viens par là. Viens, Ok? Let's go. Voilà. Relax. On fait ça. Exemple là. Je fais ça. On fait ça. Il est où Eric? Eric. Ok. On est là. Exemple est là. Dead. Dead. On est là, on y va. Papa, Eh, le pays. Eh. Ok. Non, Exemple est là. Essaye. Voilà, essaye. Voilà, essaye. Oza nyonso esila. Merci. On relâche. On relâche. Bien, bien, bien. On fait ça. Ok? Ça fait ça. Merci. Ils ont pied. Non, la manière de enlever, c'est pas trop ça. On enlève comme ça. Là, je fais ça. Voilà. C'est pas trop ça. Restez une fois. Attends, attends, attends. On commence par Eric. Lève-toi. Non, tu. Voilà, merci. Merci. Voilà. Merci. Merci. Voilà. C'est bon? Ouais, vraiment. Là. Là. Go. C'est bon? Hop. Attends, c'est parti. Ok, on bouge. Ok. On y va maintenant. On rigole en sec. Terrible. Check. Allez, même check. Allez, on compte. Maintenant, on fait chacun un mouvement qu'il faut faire à l'autre. On essaye. Vous voyez ça? Au gauche, au gauche, au gauche. Mais tu me protèges. Au gauche, Voilà. Maintenant, tu bien bien, tu me protèges. Après, par exemple, regarde. Protège-moi. Protège-moi. Il faut le protéger. Il faut pas faire un mouvement pour protéger là. Non. Je fais et moi je te fais. Pirogue. À la droite. À la droite. Zingi bena ngo tshebna nkuma. Bango so ateme bayo so ate. Comprendre? Ye nazalaki na nsima bino nyonso bozali boyebi na molongo ya muta suka avant dernier bino nyonso population bokangi ye so motu moko moni nde bato bakotela tozalaka boye Naza na ngai. Mais non, laissons dimanche. On a la chaîne. Mpona lobi eza mais dimanche nde elingi ozwa lobi dimanche. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, Suka n'elengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Oh, oh, oh. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Pour tout contact, contactez-nous au numéro plus 243 99 000 77 77 ou au plus 243 81 493 78 44. Restaurant L'Orangerie, Koudia Koussia Balala. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.